Luka mokapo ya 13. Kaka na ntango wana, bato mosusu bayei kolobela Yesu sango ya bato ya Galilea oyo Pilate abomisaki ntango bazalaki kopesa makabo na Nzambe. Yesu azongiseli bango: Lokola bato ya Galilea wana bakufaki boye, bokanisi ete masumu na bango eleki oyo ya bato ya Galilea mosusu? Te. Kasi nalobi na bino, soki bobongoli mitema te, bino nyonso bokokufa lokola bango. To bato 16 oyo ndako ya molai ya Siloe enyataki ntango ekweyaki, bokanisi ete mabe na bango eleki ya bato mosusu nyonso ya Yeruzalemi? Te, kasi nalobi na bino, soki bobongoli mitema te, bino nyonso bokokufa ndenge moko. Yesu alobeli bango lisusu lisapo oyo. Moto moko akonaki nzete ya figi na elanga na ye. Mokolo moko aye koluka bafigi, kasi azwaki yango te. Bongo alobi na mosali ya elanga: Tala, esi eleki mbula 3 mobimba nayaka koluka bafigi na nzete oyo, kasi nazwaka yango te. Kata yango. Mpo na nini yango ezali kobebisa mabele mpamba? Kasi mosali ya elanga azongiseli ye: Mokonzi, tika yango lisusu mbula oyo. Nakotimola mabele mpembeni na yango mpe nakotia matiti ya kopola. Boye, ntango mosusu ekobota bafigi na mbula ekoya. Soki te, okokata yango. Mokolo moko ya kopema, Yesu azalaki koteya na ndako ya losambo. Mwasi moko azalaki wana, ye azalaki na molimo moko oyo epesi ye maladi ya nkunki esi eleki mbula 16. Mokongo na ye engunzama mpe akokaki kotelema malamu te. Awa Yesu amoni ye, abengi ye mpe alobi: Mama, obiki, maladi na yo esili. Asimbi ye, na mbala moko maladi ya nkunki esili, atelemi malamu mpe abandi kokumisa Nzambe. Kasi mokonzi ya ndako ya losambo asiliki mpo Yesu abikisaki moto na mokolo ya kopema, bongo alobi na bato: Bato basengeli kosala mosala mikolo 6, boya na mikolo wana mpo bobika, kasi boya na mokolo ya kopema te. Mokonzi Yesu azongiseli ye boye: Bino bozali bato ya lokuta. Na mokolo ya kopema, moto na kati na bino afungolaka ngombe na ye to mpunda na ye mpo akende komelisa ye mai. Ezali boye te? Bongo mwasi oyo, moto ya libota ya Abrahami, Satana azali kokanga ye esi eleki mbula 16. Nakoki te kofungola minyololo oyo na mokolo ya kopema? Awa alobi boye, banguna na ye bayoki nsoni mpenza, kasi bato nyonso basepelaki mpo na misala ya lokumu oyo ye asalaki. Yesu alobi: Bokonzi ya Nzambe ekokani na nini? Nakoki komeka yango na nini? Ekokani na mbuma ya moke oyo babengaka moutarde. Moto moko akamati yango mpe akoni yango na elanga na ye. Ebimi mpe ekomi nzete, bongo bandeke baye kosala zala na bango na bitape na yango. Yesu alobi lisusu: Nakoki komeka bokonzi ya Nzambe na nini? Ekokani na ndambo moke ya nkisi ya mampa oyo mwasi akamati mpe asangisi na saki mobimba ya farine te ntango farine ekovimba. Yesu azalaki kokende na Yeruzalemi, na nzela alekaki na bamboka ya minene na ya mike mpe azalaki koteya. Moto moko alobi na ye: Moteyi, bato oyo bakobika bazali mingi te? Yesu azongiseli ye: Bosala makasi mpo na kokota na monoko moke ya ndako. Nalobi na bino, bato mingi bakomeka kokota wana, kasi bakokoka te. Ntango nkolo ya ndako akotelema mpe akokanga ndako na fungola, bino bokozala na libanda mpe bokobanda kobeta ndako mpe koloba: Mokonzi, fungolela biso ndako. Ye akozongisela bino: Nayebi epai bino bouti te. Bongo bino bokoloba na ye: Toliaki mpe tomelaki esika moko na yo, oteyaki na balabala na biso. Ye akoloba na bino lisusu: Nayebi epai bino bouti te. Bolongwa liboso na ngai, bino nyonso bato bosalaka mabe. Kuna bokolela mpe bokomona mpasi ntango bokomona Abrahami, Izaki na Yakobi mpe basakoli nyonso na mboka ya bokonzi ya Nzambe. Kasi bino bakobwaka bino na libanda. Bato mingi bakouta bipai nyonso mpe bakofanda na mesa na mboka ya bokonzi ya Nzambe. Bongo bato mosusu oyo bazali lelo bato ya suka bakokoma bato ya liboso, mpe bato mosusu oyo bazali lelo bato ya liboso bakokoma bato ya suka. Kaka na ntango wana Bafarize mosusu baye penepene na Yezu mpe balobi na ye: Ebongi malamu olongwa awa mpe okende epai mosusu, mpo Erode alingi kobomisa yo. Yezu azongiseli bango: Bokende koloba na mboloko wana ete lelo mpe lobi nazali kobengana milimo mabe mpe kobikisa bato ya maladi, kasi lobi ekoya nakosilisa mosala na ngai. Nzokande nasengeli kosala mosala na ngai lelo mpe lobi ekoya, mpamba te ebongi ete mosakoli ya Nzambe akufa na Yerusalemi, kasi epai mosusu te. Yeruzalemi, Yeruzalemi, yo moto obomaka basakoli ya Nzambe mpe obomaka na mabanga bato oyo Nzambe atindelaka yo. Mbala boni nalingaki kosangisa bato na yo lokola soso asangisaka bana na ye na se ya mapapu, kasi bino bolingaki te. Nzambe akotika ndako na bino. Nalobi na bino, bokomona ngai lisusu te te ntango bokoloba, Nzambe abenisa moto oyo aye na nkombo ya Mokonzi.